Etoyo pona nini boy Alain Luzaya dio mobile ya kitoko original ya bajino émission la bino bana kini bana poto bana États-Unis bana Afrique du Sud émission bino bo préféré kolanda yango yo pona nini boy Nedi qui vos alliés belé partout dans le monde, tous les communicateurs appellent DDC à expliquer biso masolo ya gouvernement ndenge e uti kubima nedi qui vos qui gouvernement oyoyo na bo kebi nyoso Jean Malungu yende azali invité na biso. Le merci na DT Banza oyo azali directeur technique afin sa masolo kitoko merci na Meshak Panzu oyo asimbela ka biso bilili na bo sanité honorable koko yonso moye bana selimba bazo zela vraiment tour na 2023 ce qui est aussi masolo ko simba te nedi qui Simba mbote ndeko na ngai mbote balandi nyaso balingaka Adonai télévision mbote na maître na ngamo président du parti politique PDDC Junior Bendera maître na bazolanda biso na mwana mboka Landry Zola na États-Unis mbote pe na ba diaspora nyaso pe na ba congolais nyaso balingaka émission na biso. Ah merci beaucoup lelo tozobeta lisolo ya gouvernement et outil Kobima nous voulons dire que nous émission na biso ba jeune bato kama parti mikili ba ah mais jeune boya koti masolo ya politique na bi commandant déjà tango il une appréciation ça là au côté monde ya politique et le quoi les bosso e presanga pona kota na monde ya politique pona lobela bana mboka ya Congo eza premièrement na vie sociale lolenge to vivra na mboka oyo na moment obsi tozali kosala ba émission eza na bato mususu na balamuki baza kotuna ke fufu lala na meza ki wapi bato mususu bazolya na fufu lala bato mususu bayebelo ninde bakolea mweke pusaki ngai na kota na kosala politique mais nabi ko enseignant oui nazaki enseignant ba mikoleleka ki banda président Chilomba yotela biso gratuité et c'est PCM société to kende otangisa pona mona ke hors de ontologie to kende akotangisa bana te to futa rapide biso mbongo te yango na me préféra ki kenda tika na otangisa ça va to beta les solo ya gouvernement ndenge bimi est-ce que to yebi que du gouvernement toureza na 52 ministre yo lobini niveau na gouvernement oyo gouvernement o tango bimi l'autre fois lorsque na leka ki na émission ya Adonai Info Télévision nessa ki bino gouvernement o eza lokolo zozela modiro atiki la bino fufu mais akotika te bino mo bomoni na gouvernement on est bandele ba ebisaki biso gouvernement eza gouvernement mboka ekozana na plus ou moins 35 ministres mais lelo to moni 56 membres zeko la sa gouvernement oyo bana mboka bozela na eloko te bozela vraiment na eloko te pour na gouvernement o to komi lokola na 102 ministres pour 102 ministres na biso kesa moza non eloko te vraiment bana mboka bozela eloko te. Oui, ndeko Jean Malungu, est-ce que pour la ligne parité pour basi basé bien quand gouvernement oh gouvernement oza ko question ya basité ça ainsi ministre na oti ko lobana eza pona na kati ya cabinet ya chef de l'état yemoko azana na 1081 ministres Yemora 1081 conseillers donc 52 conseillers bafuta bango lokwa ba ministre d'État au baksu na gouvernement ebime o sala lokola 102 ministres na ebiso kese bana mboka Congo bo satanda kuna eloko te nde to ebisa kibino ekoloko ekobima ate bo loko pe kobima ate loko ezate na gouvernement oyo ndeko Jean Malungu précédemment son époque ya mwana mboka Kabila à travers kipi atiki ministre Musala na yena kimi aki mwana mboka Fatia ye azure le c'est pour la pour la ligne. Ah, moi namboka Félix Tshisekedi président de la République tant à côté ya bazaki en opposition ba ebisaka biso que Joseph Kabila za colonne noire mutu oyo azuni ko lingate Congo ebonga mais lelo to moni moi namboka Félix Tshisekedi aina mboka Congo savant o colonne noire atika ki na 200 fois congolais lelo moi namboka Angelou a commission on a 700 francs spaghetti o mwana mboka tireki banote kana bashasi na kaita mwana mboka akomiso na kaita eko laksa vraiment que idepesi bayaki na pouvoir pona libumu na bango non pour le peuple yangwana sabino bana mais abino pe na tour na bino bozwa ki maba mituka ba mapangu ba désordre de côté qui est belé vraiment po ba tshebino na gouvernement o ba tshé muke yango ba tsheka si ba ancien 6 ni ba tshé yango bo kotima motema mabeli susu
Oh, nazo ko sepela kuna bato bakitaki na FCC bakena kuna na union secret na bango ba du poste. Union sacrée de konanga. Et wana eza union sacrée te union salité po union sacrée za bongo te union sacrée lorsque bakenda ka ba baké pour le peuple. Le loto yoki ngasoki na duté na koloba boye. Ba miso bazozonga déjà na PPRD na peso information. Ba miso bazozonga déjà na PPRD po ba duté. Ya biso pe na PPRD to ebisi bango Kinyat porte zéro kangama bazonga te bazalaka na innocalité na bango ba mission na kozala PPRD ndeko Chadé à côté des ordres de kuna to monique bandeko Denis Kamba bakei bakenda kwa ba Jacques Dima bakei c'est ça yango na PPRD ndeko nani so balanga ndeko Denis Kamba un vagabond politique tala télévision de vagabond politique yo azolo bakia balongola ba ensemble professeur ba gouverneur ba koma koza nommé o balanga wana politicien zolo bakia ba noma ba gouverneur wana eza mututin moi ça vraiment mututé Hollanda biso to aba constant to aba nationaliste to aba idéologue to aba to ba ligne Congo to aka derrière Joseph Kabila pour na rolobela mamboka to a tepa droit cité mais toujours avec ba idéologie Joseph Kabila Kabangi. Oui ndeko nanga to zongi na lisolo ya vaccin oyo to yoki ya Covid ozo régner makasi balobi ke mutuné ça so yango bazo insister est-ce que pour na vaccin wana yo zo mona nini pour na vaccin wana ngana lengaki soki gobanda na bamboka libanda to monaki ke ba président bazo banda bango moko ba président bazo banda bango moko point nini kaka awa ke bala pour ça ba banda na ba personnel swana biso to yaki na posa état ke membre ya PLDC bazuna no vaccin na bango wana ba keno pa monsieur Chilumbu ba chubiye bazongi na limité bazu mama Marx ba chubiye bazu bato bana gouvernement ba chubi bango sima ba ozonga na population po biso kooneza kana ngote ba kooneza pa na bango ba bana no pa na bango. Oui, ndeko nanga na ibité tant que jeune analyste politique moté makambo zolo ba ozo kende libanda ya masolo po ba continuer so ministre ya santé balongola ki atiki mosala na est-ce que yokoki ko lobanini na moma solo wana est-ce que po asali musali malamu te batali boso kanga na mboka oyo ezana no papa na biso etini longondo na docteur Muyembe bato ba kosela biso coronavirus to éviter na mboka o coronavirus bango ba kosaka chef de l'état soki corona ngo ebomaka bato mbongo te bomaka ba pauvre po bino mo boyebi lo lenge bato bakangamaka mercurieusement biso ande bato bakangamaka malawe boma biso chaque jour bato bosela ngo be mission te mais bolobela biso corona o ezalaka te fo bolobela biso ne lenge ba malaria bomaka biso ba mindele bazela biso ne solution ya malaria no ya coronavirus po coronavirus o ezalaka te Félix wala de leteni longondo na mese Muyembe ayebisa ke ba kosaki rapo biso awa to mona kana biso coronavirus yango te to le babilo ba kongole boboyi na bino ku vaccin na ouais to zo ngo te na biso a photo dimaiza vaccin virus babandino na mama Marx ba chubiye bazu Nicolas Kazadi ba chubiye bazu Yemoko Chilombo ba chubiye bazu Samalo Kondo ba chubiye sima biso to nzima nga po biso to koya to kozwa ça c'est que dete banda na chaque boke bana vaccin oyo ndeko Jamalungu azoloba awa comme vena siso makasi ndeko so ikutu ba union européenne ba suspendaki vaccin yango point ni biso te ka biso to landaka kaka so to landi kuna boye biso pe to zongeli to landaki kuna 0 États-Unis ba suspendre biso to suspendre kuna bazongi biso pe to zongi finalement to zokende wapi to za gérer dans un cacophonie to za gérer na nini to za gérer ndenge nini so boyoki ka kuna basali bo pe bosali bo boyoki kuna basali ko na poto bazongi bino pe bozongi biso to lobisi bana nyoso aselemba obumbu makala kino en particulier to kozwa corona na vaccin na bango ya coronavirus te va to ebi corona ezalaka te pe to kozima yango te pe to kozwa yango pe te. Ça va, merci Nandeko Jamalungu to beta lisolo ya couvre-feu est-ce que zo mona ndenge nini continuité ezala bien ezalati couvre-feu au chaque fois to le canabini ya radio to yebisa rabino importance ya couvre-feu o ezalaka nango te yo mo otambulaka awa omona couvre-feu batesi la 21 comme na copie ya basoda sokuta na moi soda na apesi o mbongo na eleki nango iliti ta couvre-feu on ota batsa mo 22h ya na on importance mo te ngalinga na yeba
basali biso pe timing baesi biso lorsque to baesi couvre-feu na 21h bakeza akibwe mende to kitisa mo ekomi na 22h et puis si ko boite au moins importance na moto to la lika to la buki bwe bapesi biso ni bilan ya première o bataki ni mbama babesi biso 22h bayebisa biso loko nye sali po couvre-feu le mois na 21h eko mois na 22h wana linge sa biso ba kinyo ba linge ba so to zaki na moi 15000 cas au lieu de ngato ko mois na moi 30000 grâce à couvre-feu 21h to komi na moi 20000 c'est pour cela to bien ko maintenant moi ta 20000 biso to kolala gana ko la mukamba mako piu 22h tu ko nini sali pe ko mois na 22h couvre-feu banda 6h ti 21h royal souté po to ba ke tout wana royal. Alléluia. Dieu dit que banda 6h ti 21h royal ti soué comme na 22h ti 4h. Ah ça c'est l'anarchie. Oui, sécurité couvre-feu. Oh, couvre-feu bakisa insécurité pas élément ba bengaka Jemi a camion na 19h à cause à camion na 21h. Bana poto bana biso ba yebi Jemi en te dit que la police PCR Bazali la police congolaise pardon baronde bado simba ba la moto na biloko na ye Jemi en sezani za intasika itema ba yo créer biso aso ibe pa ka somoso pa nani ezo nyoko la population mabe. Nasi président de la République oyebi citation de ba makala bazo la pona Jemi bazo nyoko la batu bazo ko torturer batu bazo ko boto la batu biloko ma bazo sala ezata bienté bazo sala so botine ba na ordre okanga ba jeune oui ba kanga ba les concernés non mutu nyas ba wongo kanga na ba pasteur ba womo sala makambo mais général Kasongoye baka soki lelo Jemi o ko maîtriser makambo na bango te un jour to poursuivre na justice pour na ba arrestation bango bazo sala to kende ko funda yo poza mukozi na bango oyeba ke grâce na yo biso to yebi Jemi biso to yebi mukozi na bango te soki Jemi azo continuer ko sala ba makambo biso ne to ko le quoi mukozi na bango to porter plainte ko justifier na ba makambo na so Jemi azo ko sala Jemi yango eza na ba commune de sala succès de ngolo ko ya succès yo sala succès mingi me na commune ya Makala Selemba Ubumbu po ba côté musu na nzimité so ba yebi makambo encore awa ba jeune baza vraiment ba ignorant balingo oyeba makambo nini te ezali kotambusa mboka ba jeune nyonso ba mesana ba oreno sa makambo ezanga mutu na makolo yango je mazwi biso ba bolole ko kanga biso air balingi 6 l'un biso lelo 6h du matin 6h boke kanga batu constitution pesi mutu na so droit ya kotambula na mboka oyo yango na yebisa bango na pétition na initiaki que policier ayeba ko respecter article 180 de la constitution na 186 pour abattre la biso comme otambula beso ko banga kuluna okomo banga na soda dio na to na mboka nini papa Kasongo na so landa biso landela ba soda pour so que otike continuer biso to reporter une plainte et sika to porter ba soda na yo yango ya kana oui ndeko Jama Lungu est-ce que pétition au salut ba jeune ba s'adhérer ba signer vraiment na minute déjà na zui plus ou moins 850 signatures je compte eko kara 1000 pour na keti kona ba beta so eza compétent pour na rejuger ma ndeti wapi politique ndeko na OK na ngo Monisco Assemblée nationale vice-premier ministre auditorat procureur général ba usta sana nyaso kozala po ba koza saisir na pétition na ngana meka ko initier après ça ba accepter on ba accuser rester ça ba accepter et puis au sali marche marche vraiment ça confirmer les 17 mobila alinga te les 17 biso bana Makala na bien sibino banda na terrain mission tina Mariano poto que juger départ ya Jemi a kende po to lembi tracasserie na ya kende vraiment kende po bana Makala to asu na posa na été aya ko tracasser ba to yiba ka biso to comme na insécurité moko est écoute bien pour abazo ko sala biso ko boma biso ko beta biso le quoi to vivre ba Ougandais na kati ya Congo mais nous sommes des Congolais to vivre na kati ya Congo situation na vraiment to za ko se pela on déjà situation moko indigne pesa condamné par la loi biso to za mpona ko dénoncer un moto ko tiro ko se pela ba ngote pe to ko se pela kana ba ngote ça va merci na honorable Patrick Gogorian c'est mo lobelia ba na Selemba ya tongo tozongi sous mo kena CG mo keto beta ya salongo kin bopeto est-ce que kin bopeto zo mona ndenge nini kin bopeto ana zamba na saka bino kin bopeto za zamba bonzima ngata ba pesa biso bijo ba bibisa pona kin bopeto ezala raté o kin bopeto to débloquer 10 millions ezala raté ka ko lali to la buki kin bopeto président pas vendre raté ye wana kuna je lance le kin bopeto zamba libulu 2023 bamela na bango balia na bango 2023 papa 2023 ngondeko mwana mboka Joseph Kabila ko pesa sous candidature moto na so Joseph Kabila ko tiela biso to ko voter
mais peuple est mort à comprendre que Joseph Kabila était dans Zaki Mabé. Mabé a mort Zaki opposant va venir pousser Mboka au pas Joseph Kabila. Lorsque Joseph Kabila est en prison, na président pardon, dollar Zaki 9000. Ba opposant la biso IDPS ba le bara la biso so qui dit bon kondi. To comme ça dollar 4500. Bango ba dui et comme bango 20000. Oui l'autre on sommes ba copo na 250 le que ne retourne kaita. Spaghetti. Voilà où on le battait pas de spaghetti ba chasser. Na mboka o ba parler ba miso o kauka ya ropola. Mais chaque fois ba diaspora ba to boza na poto pardon hein. Bozo ngana bino ate po o le miso o kauke pola ba te lo 300. Bozo ngate bozara kuna bolia ba burger na bino. So ki teme. Abi masa ba investigation amuna ba miso o. Oui, arosala mais chaque fois dans le so ba image. Pola miso o pola ya ropola pena mutayo te ka miso ya kauka ya ropola. Ah Congo. Yango liba te pena ko bota makongole bien ni. Ah allez Chilomboye demanda. Ndeko so da sina demanda to za sûreté. Na fufuni. Président Union européenne. Na fufuni nao. Alaka ki biso la télévision ndiko na. 98 promesses. 98 promesses. Ah comme ça qui mangi c'est son héros. Abi c'est la biso loi poto tiba. Ah to le ba paye le 6 avril na ba dire comme férié ndi boya ngopé mona. Bata ki mangi c'est balala ndoto. Pongi. Ta la télévision. Azo ordonnance numéro 14 002 du portail 2014 où ils allaient réaliser le jour férié soit à Bakisa pour ceux qui manquent ça pour que vous expliquez ça au férié te ba ke musala à Bakisa d'habiter ba conseiller wala chef de l'état ba ya ka ko zwa mbongo be ba actonisi ba ngombe makasi 1081 ça be bele ça le no ba biso ça déboulonner na kuna non poto nzima ina la déboulonner na kuna pour ça la biso be bien pour 1081 pour ça la wiki o ki manglise et comme le 6 avril et comme férié oh compétence c'est yo mo yo se na parlement abanga ki kamba na kota ya mona mondi mususu bien ndeni abanga neta lingaka pesa ba sentiment pour voter na 2023 copine date timeli yango 2021 bida ko twate attaque ta matiawa allez le droit de mon yo ata ba to électionnel na Chilombo o robeta e po Chilombo ko kité toi les seuls pays au monde au balobi que 2 ans na salé le côté to tikele 2 siècles ndeko na tolo bake apesi motema nini na kimbangise yango moni ke abeti eloko wana wana ba omo ba comprendre que promesse mo sans suite abeti banza promesse mo sans suite on ko bimate ko azwa ordonnance ya 2002 a modifier animé les 6 biso ta ba combattre to bundela kimbangu bana ba yiki PPRD to bundela kimbangu to ba biso kimbangu ne ba nationaliste ya la muki okenda kuna pe boloba bino baloba ote ya lobi yango bangisi bino wana salika pas satisfaire ba kimbangliste boto nzima azwa ordonnance abimisa c'est ba misima ba sepelité ote ba zako ba maki ba misima ba sepelité yende ka poto nzima za mukonza ba promesse te azwa ordonnance ya kimbangu to wana ba bazo bloquer kuna FC sa zate ezaka yende abimisa ordonnance po a notifier que kimbangu bana lelo férié jour le 6 to nzima ngo po wana ya mundoko to zawa le 6 anene ko ya to wana na video lo banene FCC débloquer ba kimbangu ça ba bloquer tout bien ndani pour to boyi pe ba noris pe ba senga mais encore reconnaître que kimbangu aza héros national azwa ordonnance pour eux a promesse pour devenir président de promesse. Ça va, merci. Nous sommes presque à la fin de l'émission. Nabiso na pesi d'été banza mbote oya simbaka toujours mon banque de montage nabiso. Oui, ndeko Jean Malungu pesa bambote na poto comme na souke biso. Bambote na ngai particulièrement na zako pesa na chaîne Adonai TV. Na mwana mboka Joseph Kabila zokolanda biso na kashama autorité morale na biso na zako pesa mbote na nga na madame Silamiti depuis France na pesi mbote na nga na bato na so balingaka Jean Malungu molobi ya bana Selembao boy ba candidat na bina 2023 na Selembao yeyo mwana mboka Jean Malungu pe na pesi bino na so mbote pe na lingaka bino. Merci na mes chaque panzu venanga honorable gogo ya somme mwana Selembao ya solo molobeli ya bana Selembao to kutani mbala sima na tranche oyo ezali koya na pesi bino bambote ebo s'abonner massivement na Adonai Info Télévision na rubrique na bino mboka elengi pona nini boy avec Alléluia Dieu Adonai Info ayena makambo